Awa kokoba Lekisa yo Tukoti vile mes amis de WhatsApp Toke vile Biso wana Tuleki tuleki Tuza kukende Se kukende Avec les papas de mes enfants Voilà Tuzo tambola kaka Oh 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 Ngaye Nazo Tambola anapini Soki anapini Soki anapeni Soki penini Tuyebi pete Donc Tuzo leka leka kaka e Tambola tambola kaka Donc voilà Tuzo leka Elenga kinshasa Eza kotambola koyeba mboka na yo Bato ebele posa kinshasa sila bango Baka intika kine kinshasa ya kinshasa Malgré ba pasi wana ba nini Me ipoka toujou Posa la ka retour Retour, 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 retour Ele kinyoso Kaka wana vili Toza plasi mousosote Ah, ok, c'est ça. Oh, wapi, on s'occupe de wiki, qui, wiki, qui, s'occupe de wiki, qui, bon, moi, wiki, qui est Tu sors le peuple qui chérie. Oh, bi, pardon. Ok, tu vas te laisser. Oh, poète, place, il y a capite, hein. Et ça, na gauche, na biso, awa. Ah, tomati, nini, bino, mon beau, c'est dans mon combo. Tomati, eh. Ouh, fatigué. Touti qui va n'inga na sekuna. Biso yo tomati toko toke na fati be eh zambe bobano bafandi ko likambo nini